C'est bon. Coucou, bonjour. Allô, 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 bonjour. Habari yenu. Bonjour, mbote na bino. Kiambote kieno, ah? Kiambote kieno. Wana siko nena bana balangi bobino bomoni te, bomoni ka ndenge mama Elia nitu nene ke naona ndenge ya drapeau ya Congo, na ndenge ya drapeau ya Congo parce que ya bino mama Elia nitu azala congolaise. Ngai wa bino naza congolaise, yango napesa bino mbote. Habari betwa bwe maluka ye kiamboti keno ebwe bwa bien, nga mpe naza bien. Merci mingi na bino surtout bato oyo bolandaka ngai, bato botalaka mosala oyo ngai nasalaka, bato bolingaka ba émission na ngai. Mamina mameli ya nitu na ye susu lelo mpona nasola na bino, mpo ngai na bino tokutanaka na ndenge kaka à travers kaka ba émission, à travers kaka ba vidéo, ndenge ngai na bino tokutanaka, ndenge tosololaka. Alors lelo toa dimanche, dimanche ya lelo eza jour oyo toza na mwa toza na esengo na biso ya mboka na biso, parce que bajoueur na biso babeti ndembo, babeti ndembo. Naza ata mobali, naza nanga ata joueur, Nzambe, naza ata mobali, naza ata joueur, nabetaka ata bale nanga nabeta nini, nanga naza gauche bien droite, mais nga nazaka maladroite, nayebi te ngesimbela kote nini nyonso mibale, un moko à droite wa, un moko gauche wa. Mama na ngai ye. Et voilà, babino mama Elia Nitu, no boyebi ke mama Elia Nitu azaka na ye motu ya esengo. Mama Elia, nalati mayo parce que lelo Léopard azobeta. Ndenge Léopard azobeta, biso tu na nsima ya Léopard na biso, na nsima ya équipe na biso, mpona kosoutenir bango, mpona kokumisa bango, mpona kopesa bango force. Mais naza na masolo mpe ya kosolola, à part nde nalati no, soki nalati varese boye ya po tosola mpenza masolo ya Congo, masolo ya biso bacongolais, comportement na biso bacongolais. Mama Elia Nitu nazalaka wana mpona koloba bafait de société, nazalaka wana mpona koloba makambo ya mabala, nazalaka wana mpona makambo ya bafiance, nazalaka wana mambo ya bolingo. Donc opesi bolingo, bapesi bolingo, opesi bokono, yo mpo ozwa kaka bokono, pesa bolingo mpo bapesa yo bolingo. So opesi bolingo, yo mpo ozwa bolingo, so opesi bokono, yo mpo ozwa kaka bokono. Sikoyo mama Elia Nitu ye alingaka kota bokono te, mingi mingi alingaka kota bolingo. Opesi bolingo, bapesi yo mpe bolingo. Nde naoki solola makambo etali biso bacongolais. Boyebi ke nayebisa bino ke émission na nga ezalaka na oyo navandi nga moko nazopesa conseil. Émission na nga ezalaka na oyo bato babengaka nga sujet, bayebisaka ke mama Elia Nitu tala tosolola, yo bato bakoyoka, mpo moto nyonso tu alinga oleka na internet te, epesameli mpe moto nyonso tu te mpo aleka na miso ya bato mpe aloba. Naza na nga kaka nga moko boye, mais moto mosusu mpo azalaka ye moko boye aloba, omona akoka te. Ezaka eloko fo ezala kaka na kati ya makila, epesamela yo oyeba koloba mpo osololaka na bato. Likambo ndenge nasola na bino eza likambo ya bacongolais ya biso bacongolais, bacomportement na biso bacongolais. Eza na mwa mikolo mibale oyo nauti kouta, no boyebi mameli ya nini, toza motu ya kotambola. Émission oyo normalement ngai nasala yango en direct de la Chine, mais nazoki vraiment temps te na kotambola na ngai. Nazalaki na Chine, nakute na baya na ngai moko bazalaka a na Paris. Napesi bango mbote ebele, bango mo bamiyebi. Napesi mbote ebele na bato oyo basalaka nzela, bato nyonso basalaka nzela, napesi vraiment bango mbote mingi, mpo eza facile te. Nde babakaki article 15, débrouillez-vous pour vivre. C'est vrai, bato bayeba kodébrouiller na vie bazali. Article 15, bato ebele basalelaka yango, y compris na ngai mo mpe nasalaka article 15, débrouillez-vous mpona ovivre, parce que soki odébrouille te, moyen kovivre eza te. Eza bato mosusu bamesana loboko na se lolombo, apesa ngai, kabelanga, katelanga. Ala bato mosusu bamesana vie wana te, pesanga, kabelanga, katelanga. Bato mosusu bamesanaki ye fo aluka, ye fo aluka mpo ye apesaka angi liboko na ezala likolo, mpo apesaka liboko oyo eza na se. Mais eza mpe na bato mosusu yangaka liboko na ezala kaka boye, pesa ngai, pesa ngai, kabela ngai, sala boye. Or article 15 epesameli motu nyonso tu. Par là nalingi naloba boye, eza na bayaya mona kutanaki na bango na Chine, voyage na otosala ya Chine, nauti oya kaka lelo, toza dimanche, nazongaki lundi. Nakuti na bayaya moko oyo bapesi nga sujet oyo to nasolola yango na bino baye baza kotala. Babi mama Elia Nitu, soa nanu likambo ya bandeko na biso na ya basi na ya mibali, likambo oyo etali kodefa, likambo oyo etali kodefa. Bayebisi nga boye, soki otali na Facebook, okomona basi nyonso balata kitoko. Tout le monde est riche sur Facebook. Moto na Facebook aza riche, mwasi nyonso na Facebook aza kitoko, mwasi nyonso na Facebook donc aza ye, mobali nyonso na Facebook aza riche, aza kitoko, aza bien. Basi nyonso na Facebook babwaka kabelo ekoma ti koto omona kabelo ekomi ti awa. Donc moto atiaka susu basuki ya basynthétique neti babiso boye aza na ye te. Biso baye tozanga mbongo osomba kabelo boye baza te. Mwasi nyonso akomaka moto ya kabelo. Kabelo yango omonaka ti awa. Soki otali koto, otala lunette, otali tala ekoti, otali eza bien kolata, eza bien parce que biso bacongolais toka na biso bato ya trafic, toka na biso bato ya influence. Eya mpe bien, yango mpe etiaka mpe bikolo mosusu mpe barespectaka mpe biso, yango mpe etiaka bacommunauté mosusu mpe babangaka mpe biso. Eza ndenge wana na marché bamo te, malgré nde tomonaka o mboka na biso ndenge ezalaka bongo. Biso bacongolais tokoma bato ya soni te, tokoma bato ya soni nde tolobaka. Mais zala moto akotambola, sala bavoyage, okotambola kaka DRC, RDC, kaka RDC, ah mais j'aime RDC, ah I love DRC, ah musique boye na bomona mpenza ke en tout cas toza na biso mpenza soki ndenge nini te. Sikoyo nangi naloba boye, bayaya wana bayebisi nga ke mama Elia Nitu, lobela biso nano mpona makambo oyo etali banyongo. Bandeko, ntango moto alongwe na mboka France, ntango moto alongwe na mboka Belgique, ntango moto alongwe na Angleterre, ntango moto awuti na États-Unis kokende mboka wana, eza vraiment mosika. Alors mosika, 13 heures de vol, 11 heures de vol, awuti kutu Kinshasa, 16 heures de vol dans les airs, eza jeté, tout peut arriver. Sikoyo moninga ake mosika, ake koluka ndenge amwa lipa arenforce mwa SMIC na ye. À part SMIC te, na débrouiller na nga eza mpe mabe te. Client, balobi le client est roi, mais kozala roi yango ya biso bacongolais tobebisa yango. Bayebisi nga boye, mama Nitu, bato balingi kodefa biloko, banyongo bali komona eloko te. Soki amoni biloko ka akokozwa ye ko baekumbeli wana tokumbaka, akozwa ngo ata 5 ye moko. E oyo yango namonaki na publicité, e oyo namonaki bo azwi 5. Ntango azozwa na plaisir nyonso tu, moteki mpo asali confiance ke esala nini, akofuta. Mama ekenda, mama ntango akoma ere afuta boni mpe boye ko biloko yango mpe ndenge osenga na banyongo nde peni biloko wana mpe kaka baimitation te mama, biloko wana mpe kaka bakopi te, biloko wana mpe ezaka ya ngwa mama. Bongo sikoyo na mokili oyo ya lelo, nani oyo aza na 4000, nani oyo aza na 8000, nani oyo aza na 12000 oyo akende kota na Lafayette po akende kosomba mpenza oyo ya solosolo? Ezaka ntango ya kala te bamama, vie echangeaka. Ntango mosusu bato bazalaka bajeune, bazozwa mbongo, bazosakana nango. Ntango mosusu moto kozala nano oza yo moko, nano obali te, nano oboti te, oza na baarrangement moko te, ozozwa mbongo na yo, ozosakana nango, ozosomba biloko na motuya, tout ça. Mais ntango okoma na engagement, oyo mosusu obali, oyo mosusu oboti, okoli mpe famille mpe epai, parce que biso nyonso bacongolais nde tozalaka awa, toya mpo to moluka oyo aya moluka te aza te. Oyo nazalaka mwana commissaire d'État, tozonga na ntango mobutu, papa nanga azalaka secrétaire d'État, papa nanga aza commissaire d'État, papa nanga azalaki oyo atelema mpenza na nsima mobutu boye. Biso nyonso awa tokóma sangana sangana. Soki na femme de chambre, kokuta bana ya baya bazali, oke na plonge, kokuta bana ya baya bazali, oke na sécurité, okokuta bana ya baya bazali, oke na restauration, tosangana biso nyonso tu. Mpona nini? Toyaki koluka, toyaki koluka. Makambo wana ezalaka mwana ya oyo bavi wana esila kala. Ba 20 ans oyo euti koleka oyo na régime te, kozala ba mwana ya eza mwana bayane oyo aza na mokili ya lelo. Mwana ya aza nani oyo toyebi? Aza susu te. O mwana ya non, makambo baswahili eutileka, mwana ya aza lisusu te. Biso nyonso toya poto, toya koluka. Moto nyonso tu aya koluka. Ntango ozosala mosala, omoni ke non, ngai na mesana kosala mwa mombongo na ngai. Ntango moninga ake mosika, aye kosala mwa mombongo na ye, ntango aye na mwa biloko na koteka, eza mabe te. Yo moto oyo azokende kosuka mpo ya koteka, eza mpo oyo ozwa osala nini, okopesa mbongo. Mais ce qui est déplorable, bato oyo baza kodefa biloko ya banyongo oyo, bamama oyo basala bacommerce balingi kofuta banyongo te. Yango wana bayaya misato, moko ya Londres, mibale ya ana Paris, babi mama Elia, en tout cas faut olobela yango mpenza, lobela yango mpenza na émission pour que bato basala nini, bachange. Okomona bango mpe mama, omona mpe mutu mpenza na Facebook azuki kabelo na ngai ya molai ti awa, kabelo yango mpenza ekomi mpenza awa. Omona kaka combien? 42 pouces. Akozwa kabelo 42 pouces ekomi ti awa, akozwa kabelo ya 42 pouces mama. Mais soki osengi nyongo, yoka langage mabe. Kozwa elengi, kofuta problème. Ntango okosenga ye nyongo, eh, boni boye ko, eh, okomona moto mosusu azwi deja kabelo ya bato, azwi deja ata saki ya bato, akangi nango bafoto, atie na Facebook. E bakosenga nyongo. En tout cas, biloko wana nde eza nanga vraiment, mpe nalata yango mpe te. Omoi mpe biloko nanga mpe so nalati yango mpe esanga mpe motu mpe bien te. E omoi ntango nalataki yango, esanga mpe, esala mpe mokusa yango. Naye kozongisa na nga lokuta oyo kozongisa osi olataki, obosani ke oza mama Facebook. Ntango olataka, olinga Facebook emona yo ke yo nde olataka. Olingi chaque samedi oya na fête, bamona kochangeaki kabelo. Lelo otiaki 40 pouces, lobi otiaki 60 pouces, lobi otiaki 42 pouces. Obosani ke bamonaka soki olati boye, oza na seki ya rouge, lobi oza na seki ya jaune, lobi oza na seki ya orange. Mais nyonso nakomona yango bidefa defa, kodefa, kodefa, kodefa eza mabe te. Kofuta nde mama na likambo. Kodefa eza mabe te, kofuta nde problème. Yango wana bamama wana bayebisanga: "Mama Nitu, yo moko tala nzela molai toyaka oyo." Vraiment, basi baza kozwa banyongo, baza kofuta te. Biso Bakongole tolobaka ke soso aliaka mbuma oyo ekoki na molongo na ye. Soki omoni koko kofuta kaka kabelo moko na ekolo moko, zwa kaka moko. Pourquoi kozwa de? Pourquoi kozwa trop po otya moninga no na merde, moninga akembuka mosika? Eloko babengi langage mabe. Ntango mpe moninga osenga nyongo, yo wana obambi lingala, yo wana eyangwa eyangwa. Mama, mais futa billet, zwa avion, kende, kende, okende kosomba yango, yo mpe olata na yo. Olia kofaire komonisa baninga mpasi eza malamu te. Yo babaki Bakongolais tolingani te. Congolais alingi komona kaka ndeko nde Congolais azala kaka na mpasi. Congolais alingi komona moninga soki abandi eloko, soki eréussir, Congolais asepela te. Soki esimbi te, ba Bacongolais kuta esimbaka nango te. Hey, na ndenge kuta banda banzela yango commerce ngo, nayebaki osimba nango te. Oyebaki osimba te parce que oyebaki ke ntango banda odefa, okobanda kofuta te. Eza malamu te, eza bien te. Bamosusu bakóma kodefana na baperruque kaka mpo akende na feti, bamona ye ake mpa moninga, adefi perruque ya moninga, eloko moninga asa alata deja, adefi yango, alati yango, akangi foto, atie na Facebook. Congolais mpe alinga songisongi, emono taka mwa Facebook: "Eh, eh, o perruque na nga te, adefaki yango mpa na nga. Tala soni, perruque na nga te, perruque e adefaki yango mpa asaki e ya ngai te." Jona ntango ake na bilulalula ya biloko ya bato, eza malamu te, eza mabe. Bamama, ce n'est pas bien. Soso aleka mbuma ekoki na mongongo na ye, lia oyo ekoki na mongongo na ye. Okolanda te mpona oyo namonaka Bea Zakari alataka trop, Bea Zakari azalaka kitoko, Bea Zakari amibongisaka mingi, Bea Zakari aza boye, aza boye. Yo mpo bina koma lokola Bea Zakari, okende koyiba, okende kosimba kisi, eza malamu te. Na vie, faut pas kozala envieuse. Koenviaka te. Biso basi tolingi koenvie mingi. Koenviaka te. Soki oza na lipapa, lata lipapa na yo, sokola yango, bongisa yango, lata kobonga. Soki oza na mbongo kabelo te, ebonga na lati synthétique oyo nabimi kaba na bongi te. Kaba loba te, oloba te mpo ani loba ah, nalati mwa synthétique nanga boye, naza nanga mbongo asomba kabelo te. Loko nazanga mbongo asomba kabelo te, nalati mwa synthétique nanga et puis nalati boye, natuna mon mari: "Chéri, ndeni ça va? Ah, tu es très belle, ma femme." Ekoki te, ekoki. Yo olingi kodefaka kabelo ya bato, kofuta kabelo problème, kodefa elingi kofuta problème. Omoni te na yo moto ozozwa bakabelo ya kodefa, ozoka kofuta te. Nanga moto alata mwa synthétique nanga kaka boye, nadefi na nga te, nani azolala na kimia? Nga mona olala na kimia, naolamuka na kimia, parce que nayebi te bato mosusu babangaka nyongo te. Nyongo ndenge ezalaka wana, neti ngai Eliane, so naa na nyongo, naolala pongi ya bien te, nakobanda kosutuka, nakobanda kobanga. Tolobi teke nyongo eza mabe. Même banyongo tozalaka nango ya leta, pourquoi batindelaka biso bahuissier? Mais banyongo ya leta, leta atindelaka biso bahuissier mpona nini? Parce que amoni ke ozwi nyongo, okomi koabuse, ovandi nango, ovandi nango, ovandi nango, ozofuta su te. Lobi loboka ngingo ngingo, huissier. Bokomi kokimisa batelevizio na chambre, eh, akuta televizio te, eh, amona eloko boye te, aya kozwa ordinateur ya bana. Lokola huissier akota na chambre te, biloko osala nini? Okimisi na kati ya chambre. Ce n'est pas bien. Bamama, tochange, tochange, totika motema mabe. So moninga azoteka eloko na ye, sunga ye, somba, futa, parce que yo mpe esungi yo. Olati yango, bamoni kitoko, osali maquillage professionnel, fotoka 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 fotoka, otie baposition nyonso, otia foto, otia foto, otia foto, otia, bamona kabelo eza ya nini, 40 pouces. Mais kabelo wana ofuti yango te. Oyo baluka boye, batala ekolo oyo. Samedi oyo akendaki feti, alataki, amemaki ekolo ya boye, lobi amemaki ekolo ya boye. Mais kofuta, ozofuta te, eza mpe mabe. Bomonaka te ke moto soki akufi, avant bakunda ye, batunaka nini? Oyo ayebi ke aa na nyongo na ye, aloba. Oyo ayebi ke moto aza na nyongo na ye, atelema, aloba. Ezalaka mpona nini? Mpo nzela moto azokende ezala polele. Imagine to okufi otiki banyongo, eza malamu te. Seke molimo no mpe eke na kimia te. Liwa eyaka elakaka te ya bamort subite ezali. Moto okokufa na accident, okokolala mpo olamuki te, mais banyongo ebele eza bien te. Boluka bofuta banyongo, ce n'est pas bien, eza malamu te. Bamama mingimingi, bapapa, mpo mibali baza roi ya basi te. Mobali soki adefi eloko, akofuta. Kani alati varese na nga boye, aya nango ebele erka akobenga nga maani tu varese na Congo eya na biso mayo wana babenga ni mayo to varese mayo babiso babenga yango mayo ya varese te, aboya lokuta ya varese dise kalala obinikama. Wana Congo awa babenga yango mayo. Ana Congo to bango varese, awa babenga yango mayo. Bon les gars, il faut mouiller les maillots. Sikoyo nde natika mayo nanga mpona na bamayo nanga ebele. Ere kobenga nga mama Nitu, nasepelaki na mayo wana olataki, mayo wana bateka yango combien? So na biso mayo wana nateka yango 10 euro. Ah, mama Nitu, mais sikoyo na 10 euro te, nazwaka na ofuta ko ere nakopesa oka mayo oka na 10 euro po ofuta komi. Mama Nitu, yo mpe 10 euro kaka, ozobosanaki 10 euro kaka. Yo okangi nga 10 euro, ye kuna akangi nga 10 euro, nakoki kose trouver na 1000 euro. Bokangi mpo na nini? 10 euro, 10 euro, 10 euro, 10 euro esali mpe 1000 euro. Nzoka nde boyebi te ke mai ya biso kaka moko moko, mwa litanga moke moke esaka nde etonisaka mpe molangi. Ntango yo okangi nga 10 euro, ye akangi nga 10 euro, ye akangi nga 10 euro, omona mpe 1000 euro esala nini? Ekangami. Moto akweyaka mpe te, moto asali, moto akwei. Bino mpe bato ya liboso bosala nini? Bokoseka. Tika akweya te, akendaka su te, ya malamu te. Tolingana ya bandeko na ngai, tolingana. Oyo mpenza nalobeli yango, nabeteli yango se te na bato ya kodefa. Kodefa eza mabe te, mais kofuta nde mama na likambo. Soso aleka mbuma ekoki na mongongo na ye. Bolinga te bonyokolaka baninga. Soki moninga bandi osengo nyongo, okomi o ye mpe ndenge okomi sikoyo kotongela ndenge mabe mpo bato mosusu. Soki oyoki nani, nakozwa mwelo, kozwa na yo te, asengaka nyongo mabe mpenza. Asengaka nyongo mabe te, yo nde olinga kofuta nyongo te. Yango nde akomi koharceler yo mpona ofuta. Yo wana mpe kaka nde moto okobanda kopanza sango mabe na baninga, kodefa, kozwa biloko nde kozwa te, ngai nayebi bien te. Yo mutu moko oza na 10 place okendaka kodefa. Oke awa odefi kabelo, oke awa odefi saki, oke kuna odefi ceinture, oke kuna odefi bijou, oke kuna osobi odefi montre, oke kuna odefi fantaisie. Bidefa defa de gauche à droite, kodefa. Oza na 10 personnes mpo okenda kodefa. Sikoyo kofuta yango nde mama ya likambo, eza bien te. Tochange, Bacongolais, tolingana. Bolingo, soki omoni moninga osala mosala na ye, yango bomona bato exotique. Bomona awa na mboka oyo toza na Paris, en place toza, bomona ke oke na boulangerie, ozangi 5 centime, bapesi lipa te. Omoki mondele ya système malamu, 5 centime apamba, mais babokopesa lipa, bakopesa lipa te. Est ce que okomata na biso chauffeur na 1,50 euro ke nazangi 50 centime? Esalamaka te. Mais Congolais, soki omoni eloko ya moninga na yo, ata biso kaka nde tokola biso, ana bato batika na baninga ba 2500, omwa mpenza moto no omoni nakomi na suka, zwaka chèque, osala nini? Kotisa chèque. Ntango okotisa chèque boye, ebeti poto, feti mpe elekaka te, feti eleki, ekomi niongo. Basi baliaki, bameli. Ntango bando osenga boye, bafuta lisusu te. Mpo na nini? Basi baliaki, bamelaki, esi esili. Oke, eza malamu te. Tolingaka kosala na mabe te, tolinga kosalaka baninga mabe te, tolinga kosala malamu. Malamu nde ezala te. Lelo ezaki bouche mayo na biso, tokomona yango boye. Lelo ezaki na biso na kobeta nde tokaka kobeta, tobetele maboko, tosepela. So mpo mona eza na posa ya mayo, obenga mpe mama Nitu, mais 10 euro na nga nde futa. Ntango kozwa mayo na nga, 10 euro na nga sala nini? Futa mpo na kolanda. Na kolanda yo nanga mpe matata nde omoni nga nde navandi boye. 10 euro na nga nde osala nini? Ofuti nde 10 euro na nga. Tobetela bango maboko, totika kofinga. Kofinga nde elobi ngai oyo. Botala niveau bato oyo bazokende kobeta bale mpona kosepelisa mboka na bino. Tala niveau okozofinga bango. Nayoka na première match, Léopard epoli tellement baza harcelé na mafinga, baye kosenga pardon. Esalanga mawa, nayoka mawa, baye kosenga pardon: bolimbisa biso, tokosala. Pourquoi basengi bolimbisi? Mpona bazodefendre kaka mayo ya nini? Ya mboka. Or il faut kosupporter bato, koyeba kobetela bango maboko, koyeba kopesa bango chance, koyeba kobokela bango bafleur. Mais biso lokola toyebaka wana te, kaka kofinga. Bota nde baya kosenga pardon: bolimbisa biso. Nakela bango mawa, bolimbisa biso, tosasu boye te. Basengi peuple na bango bolimbisi mpo bayebi peuple ya kofinga, bavoyu mpe na Kinshasa. Mwa banini bakepanda ndako bato ya Ibenge. Mpo na nini? Oo, topolaki, eza faute ya nani? Faute ya Ibenge. Est ce que Ibenge azalaka na kati ya terrain? Ibenge azalaka na terrain te. Ibenge asala bi kaka, asala boye, asala boye. Oyo baa na terrain nde faut mpe basala te. En tout cas tomeka kochanger. En tout cas, bon courage na équipe nationale na biso lelo, Léopard na biso. En tout cas, on est de cœur avec vous. Mouiller les maillots, hein, les gars, bon mouiller maillot na biso, mboka na biso. Nga nazalaka nanga d'accord te, babaka o le Congo est tombé trop bas, plus bas que soki nini te. Nga nazalaka fier na mboka na nga, mboka na nga Congo, nalingaka yango, nazalaka mpe fier nango mpe nde nalati mayebo na esengo nango di oyoka. Me soki ozwi, il faut futa, so ofuti te na olanda yo. Mpona lelo namoni tosukisi wana. En tout cas, merci beaucoup na bino nyonso tu boaprêter matoi mpona koyoka nga na miso, mpona kotala nga wa bino mama Elia Nitu aza na ye. Nayebi ke mikolo boolela baémission culinaire, bocomprendre ke baémission culinaire a nde toza boye na mois de juillet boye, eza haute saison mpona nga. Donc naza na bamariage ebele, presque tous les samedi naza déjà occupé. Yango wana bomoni ke naa na temps mingi te mpona kosala bino baémission culinaire, mais je vais quand même faire un effort mpona sila bino mwa émission culinaire ndenge kaka bolingelaka yango. Sata Nzambe kalusaku muna, God bless you, Mungu awabariki, Nzambe anubeleshene bana betu bonso. Bye bye.